Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Boye malamu bande ko balanzi na manaka Kin Live mbote bipai biso bozui libako ya kolanda biso bansango na mukuse yango yo nos apostolique bengi église catholique ya kopesa maboko na ntombwa ya démocratie ekolo Congo démocratique mojalisi ya Pape François nekolo RDC Etor Belstrero atalisi yango sima bwambemina ye na mokonzi assemblée nationale Christophe Mboso onko dia pwanga wapi balobelaki mambi matali bovandisi na ebonga bakambi ya sika ya seni insécurité na Ekolo Congo démocratique ministre de la justice Rose Mutombo abengami ya kolimbolela ba lobeli ya peuple congolais na likambo etali bayi politique o bazali sima ya bitumba o zali konyokola population ya Ekolo RDC mokambi ya commission de défense et sécurité assemblée nationale Bertin Mobonzi nde ayebi na kokomela ye question d'actualité ministre ya Petentik Augustin Kibasa Maliba monisi elongi mercredi 6 octobre 2021 ote liboso ya bajalisi ya peuple congolais pona kolimbola nantina likambu ya ram déception pona honorable Claude Misare Mobandito initiateur ya question orale avec débat ou atalisi été manœuvre zali ko salema pona ko protéger Augustin Kibasa Maliba na bansango ya masano esengeli boba ete ba léopard ekolo Congo démocratique ba kondongwa na jeudi 7 octobre oyo na ba barrière Madagascar nantina wana ba coach ba équipe nyonso mibale bazalaki liboso ya bapanzi sango Raoul Lector Cooper pe Chancel Mbemba bango batalisi ete ba léopard bazali ya kobongisama pona kolonga match yango sima ko contre le ville ya Kinshasa école de Afrique pe mokili to ya kaliboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote lisusu na balandi banso ya manaka Kin Live bansango lelo ekofungwama na bilili oyo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili koyangana na motindami ya États-Unis na mambi matali changement climatique Jonathan Pershing wapi balobeli lolenge kani kokembisa boyokani kati na bikolo nyonso mibale. Nanda ya Moussala na Palais de la Nation, mardi 5 octobre 2021, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mokonzi ya Ekolo Congo démocratique, a solo kina Jonathan Pershing, Oyo Azali, envoyé spécial adjoint ya États-Unis d'Amérique pour le changement climatique, et Mike Hammer, ambassadeur ya États-Unis à wana Ekolo RDC. Tina ya masolo na bango, ezala ki kokolisa boyokani kati na RDC pe États-Unis, na makambo etali changement climatique. Kasi balobela ki pe makambo etali bazamba na énergie na Ekolo Congo démocratique pe komatisa boyokani ya enguma mokonzi Kinshasa na Washington na oyo etali changement climatique pe nini oyo yango ekoki komema na bato na ba milieu ruraux pe urbain boyeba ete motindami ya Amerika atalisaki ete Ekolo RDC ekosenga kosolola na ba expert ya ba investissement ya ba compagnie privée ya Amerika pe cartographie na ba géologue américain. Kasi nangambu na ye Mike Hammer, ambassadeur ya États-Unis na RDC, abetisi te pona koloba ete bokutani oyo na mokonzi ya Ekolo RDC ezali pe na tina ya boyokani pona kotombola kimia bofuluki pe kobatela environnement oyo ezali priorité ya Joe Biden mokonzi ya États-Unis pe Félix Tshisekedi Tshilombo mokonzi ya Ekolo Congo démocratique tolobi tipo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nos apostolique bengi église catholique ya kopesa maboko na ntombwa ya démocratie na Ekolo Congo démocratique mojalisi ya Pape François Hector Balestrero atalisi yango sima ye koyangana na mokonzi assemblée nationale Christophe Mboso Nkodia. Nandak na ya mosala ya palais du peuple mercredi 6 octobre oyo mokonzi ya suku ya se ya bakelimi beko Ekolo RDC Christophe Mboso ayangani na nos apostolique
Ettore Balestrero elongo na mokonzi Assemblée nationale mojalisi ya Pape François Nekolo Congo RDC balobeli mambi ya ndenge na ndenge ya motuya ndakisa mabungisami mapona minekolo RDC na koyoka Monseigneur Ettore Balestrero. Objectif ya Église catholique na mabungisami maponami ezali pona kopesa maboko na demokrasi ya ekolo RDC ekende liboso na nzela ya maponami ya malonga pe ya kimia na 2023. Pambate bolamu ya baimboka ezali kouta wana na mabungisami ya boponami ya bakambi ya sika ya seni Église catholique na nzela ya noce apostolique ezali kopesa maboko to ko encourager masolo kati na biteni nyonso pona kozwa elonga ya demokrasi na processus oyo pe lipanda yangonde ntina ya plateforme confession religieuse ezali pona kozwa na bomoko position na mambi ya motuya pona bolamu ya peuple elobi Monseigneur Ettore Balestrero. L'objectif pour lequel l'Église catholique participe au processus électoral, c'est de donner sa contribution à la démocratie en RD Congo, à travers des élections qui soient inclusives, qui soient crédibles et qui soient apaisées en 2023. Et que le bien-être du peuple congolais en dépende, et l'Église se tienne est très important, est essentiel pour l'Église, et le premier objectif que l'Église veut sauvegarder, la démocratie pour le bien-être du peuple congolais. Asukisaki na koloba ete mbilinga okati ya wi confession religieuse ezali isusu kopesa isika po ete masolo ekoba tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli mokambi ya commission défense et sécurité ya Assemblée nationale Bertin Mobonzi abi na kolenge la question d'actualité pour être ministre ya Sembo Rose Mutombo aeba na kolimbolela bajalisi ya peuple congolais bikambo ya insécurité zali kokoba na Ekolo Congo RDC na ngonga oyo bayi politique bazali kotangama na molongo ya bato bazali kokela mobulu na eteni wana pona konyokola population pona Bertin Mobonzi esengeli bayebana pe justice ayebana kocha bango maboko tarantina mama ministre asengeli ko limbola. Nayaki kotika question d'actualité on a adressé na ministre d'État, ministre ya justice ya mboka na biso. Eza question d'État adressée et pas naïe pour yende azokamba justice ya mboka. Et puis c'est plus concernant les politiques. Eza na baoyo baza na kati ya politique na mboka na biso qui sont en province, bamusu baza na Kinshasa, petoyoki ke bango bandeko na biso wana ya politique bazo alimenter insécurité na est ya mboka na biso. Non, nakanisi motuna oyo touti kotuna na ministre ya justice, ba congolais nyonso il faut batuna yango. Président ya Assemblée nationale, ye moko mukolo musu awa toyoka ki alobi ba député il faut ba bima na ba groupe armé. Porte-parole militaire, ya gouvernement militaire ya Nord Kivu, auti koloba keza na ba politiciens ebele baza na Kinshasa bao bazo alimenter insécurité na est ya mboka. Alobi peke ba rapport ezali bango basi batinda ba rapport. Donc c'est tout à fait normal à ce stade toyeba batuana baza banani. Parce que bandeko na biso bazo kufa. Guerre ezo silate. Souci ya mokonzi ya mboka na biso nyonso il faut guerre sila. Mais soki eza na bandeko na biso ba congolais, bao baza na Kinshasa bazo alimenter insécurité pour na ba intérêt na bango moko. Nakanisi, il faudrait que le ministre de la Justice appelle sa biso bakombo, toye babango, paix justice et s'occuper na bango. Ezaka souci au tozanango, biso nyonso ya kosilisa penza guerre na est ya République démocratique du Congo. Donc ce qui est na bandeko oyo ba congolais, bao baza sima ya bitumba oyo ezo salema na est ya mboka na biso, il faut ba dénoncer bango, ba identifier bango, ba traduire bango na justice. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bako ya 5e symposium likitali nene oyambaka bakambi ya mambi matali mpepo
ministre ya transport pe voie de communication Chéribin Okende ya sengi poete ekolo Congo démocratique elongwa na liste noire ya Union européenne. Émirats Arabes Unis nemboka oyo eyambaki milulu ya 5e symposium mondial wapi bikolo tukumitano na mibale bakutanaki na tina ya kolobela sécurité aérienne oyo elengelamaki kobanda le 3 octobre kino le 5 octobre 2021. Pour l'école Congo démocratique, Chéribin Okende, ministre ya transport, voie de communication et désenclavement, azwaki esika na milulu yango, wapi likolo ya tribune, atalisaki na ba décideur ya likolo na makambo etali pe pona mokili, lolenge ekolo RDC ezali kosala bokasi ya koyanula na bosenga ya OACI, organisation ya aviation civile internationale. Boyeba ete milulu oyo ekambamaki na secrétaire général ya OACI Juan Carlos Salazar oyo alobelaki boyokani ya bikolo eye na makambo ya mpepo kokolisa boyokani pe sécurité aérienne. Bosimba ete Chéribin Okende Senga, ministre ya transport, voie de communication pe désenclavement, akutanaki na Juan Carlos Salazar, secrétaire général ya OACI, wapi basololaki makambo ya ndenge na ndenge pe kobima ya ekolo Congo démocratique na liste noire ya Union européenne. Bosenga oyo endimamaki na Juan Carlos pe alaki komema yango na bureau régional ya organisation ya aviation civile internationale. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Nalikambo etali ram, ministre ya Petentik Augustin Kibasa Maliba ayanolite mercredi 6 octobre oyo na mituna ba députés nationaux ndenge bongi samaki bureau ya Assemblée nationale ebi na kopusa likita pona mokolo ekoya simata ko yango eyebanite pona Claude Misire Mobandi to initiateur. Il y a question orale avec débat Nalikambo ya ram. Déception ezali makasi pe atalisi ete manœuvre ezali ko salema pour na kobikisa ministre ya Petentik na likambo etali ram toyokai. Ngai liboso nazoluka a supprimer taxe wana po eza illégal. Il faut commission d'enquête et salema po toyeba mbongo nini ekotaki ekendaki wapi balojaki yango wapi pe esali nini. Soki ministre akozala a mesure te ya kopesa ba réponse na vérité oyo tozo linga apesa ba congolais, nous allons passer à la motion de défiance pour ministre oyo akende pour azo salir image ya république. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Na basango etali politique milulu to meeting ya la muka ya le 9 octobre eza la marche ya le 16 endimami na bakonzi ya ville province ya Kinshasa pona Prince Penge bayi Congo démocratique bazala ebele pona kosenga glissement et salemate pe dépolitisation ya seni na tina ete maponami ya 2023 eleka na kimia pe na bosembo nyonso ya mbala oyo na koyoka Prince Penge bakonzi ngumba mokonzi Kinshasa batosi mobeko likundi oyo ezali ko garantir ba manifestation en public. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Ministre Mambi Matali Masano Serge Shembo Konde amipesaki mardi 5 octobre liboso ba panzi sango pour la kotalisa ba disposition CAF ezui na likambo etali 3e journée ya ba éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022 na libako yango asengaki pe ba Congo démocratique nyonso longo na ba panzi sango ba pesa maboko na ba léopard. Okende Coupe du Monde Qatar 2022 des soucis ya ekolo Congo démocratique kasi ekobanda na momekano oyo kati na RDC liboso ya Madagascar pour la 3e et 4e journée ya éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022. Na yango, ministre ya sport Serge Shembo Konde akutani mardi 5 octobre 2021 na bapanzi sango ya Masano na tina ya kotalisa na bango ba disposition oyo CAF apesi pona momekano yango oyo ezali confirmé pona kobeta ma awa na engumba mokonzi Kinshasa na stade de Martyr na ngonga ya 14h.
pe asengi na bango bapesa maboko na ba Léopard mpona momekano yango na nzela ya etando mpona communion eyebana kozala na basupporter congolais pe bayebana kobeta sete na likambo etali match oyo ekobetama a huis clos. Kasi ministre ya sport abakisaki mpona koloba ete bakangi maboko te bazokomela CAF ayebana kopesa ata nzela na 10 000 supporters bayebana kokota stade mpona kotindika bafofu congolais na elonga. Bosimba ete Serge Konde abeti sete na likambo etali Elia Meshak wapi alobi ezali likambo ya Fekofa te ya ministère ya sport te ezape likambo ya tout puissant Mazembe te kasi ezali club na ye Young Boys nde ezoboya kotika joueur aya kobeta pona RDC. Tulubi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tout ce qu'on a mon ministre pendant que ma match est bêta ma jeudi awa to échanger to le but que ezali décision à CAF match est kozala à huis clos to sengi na bana mboka ba kinoise na ba kinois bazala ndako na bango batala match na télévision awa eza huis clos police akozinga partout de façon que muto akotate bomoni que ça de bakangaki yango bafongoli siko sengi toto ça libeko CAF on est comme la quand zinga wana stade to kangaye to considérer lokola kuluna ou bien lokola mutamobulu fana ndako tala match la kimia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kaka nantina ya momekano kati na ba Léopard pe ba Barea ya Madagascar, Hector Raoul Cooper elongo na capitaine ya ba Léopard Chancel Bemba bazalaki liboso ya bapanzi sango na conférence avant match wapi batalisi ete ba milengeli penza pona ko affronter momekano yango. Ba Léopard Seigneur Aya École Congo démocratique bakondongwana na ba Barea ya Madagascar jeudi 7 octobre na stade de Martyr ya Kinshasa na yango mercredi oyo na salle ya conférence ya Fekofa ba équipe oyo mibale ba mi pesaki na conférence de presse d'avant match wapi na ngambu ya RDC Hector Cooper ayaki elongo na Chancel Mbemba Mangulu pe défenseur ya ba Léopard liboso ya ba pandi sango atalisi ete moral na bango eza malamu pona momekano yango pe ba kosala maso pona kopesa elonga na République démocratique du Congo. Eloko otozozela o peuple congolais zozela ezaka tout moyen mayo to pesa bango victoire. Mais victoire na football to ko le bon na monoko. Mais réalité ça na terrain. Mais to redonner corps et âme nzamba faciliter biso oyo bozo raisonner na motema et sala malobi. Moral est à 100% biso nyonso. Parce que l'équipe nationale est à jouer en Maroc. Moral est à 100%. Tout ça, on a pour défendre d'abord Trapamboka. Kasi pour le sélectionneur principal, il y a Léopard Hector Raoul Cooper. Alobi était pour le mécano ya jeudi 7 octobre na Madagascar. Et loko ya makasi ya kobongola ezate na tina ya lisano yango. Oyo eleki makanisi nyonso sika awa ezana mo mécano ya Léopard liboso ya Barea. Abeti sete na likambo etali ngonga wapi eza penza moke pona bosangani biso to yo ça devoir oyo photo défendre mboka et koko ça peut jouer wana esimbagité nde olobi eza pe bien ça deuxième match n'améliorer mais deuxième match to betaki j'espère batunyoso to améliorer intérêt to pesaki corps et âme pour na racher un point de banda eza pe baton oyo tozoya réalité bino bo ali banda bo ebité biso to wana kati to ebi réalité ba voyage na biso ezo compter ba petit détail wana tamso nzoto nde na la libanda na ndingi na ya la mboka eza différent il faut comprendre biso kasi na ngambu ya Barea ya Madagascar entraîneur d'Eric Rabé Santrana atalisi ete équipe na ye eza penza na perte de vitesse pe bayebi ete RDC eza équipe ya mokete atako baza penza na position ya malamu te na groupe na bango bosimba ete sima ya conférence de presse ba équipe
oyo mibale basali entraînement ya suka mercredi 6 octobre 2021 na stade de Martyr wapi match ekobetama jeudi 7 octobre na ngonga ya 14h. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Balingi ya masano ya ndembo yekolo Congo démocratique batombeli bonne chance na baléopard yekolo Congo démocratique na momekano na bango liboso ya babareya ya Madagascar match ekobetama na stade des Martyrs na cadre ya 3e journée ya ba éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022. RDC liboso ya Madagascar nde momekano ya 3e journée ya ba éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022 pour na groupe J oyo ekobetama awa na ngoma mokonzi Kinshasa na stade de Martyr na tina nango bakino batombeli elonga na ba léopard pour na momekano yango pe lokola eza a huis clos basengi pour na bango ba supporters bayeba na kotosa mobeko ya bakonzi. On a comme étant Mongolais sur les RDC de gagner 2-0 pour permettre de sauter aux mois avance mais pour permettre de sauter à la première pour la biso. On a ngai classement Robexisa. Classement Robexisa abansana ba joueur ya bien non et lo wali bosso abansa ba joueur a bien. Asa la classement est normal pour gagner match wana. Match ana to kula moti. Lo kana senyinde to sande mibeko. Kwa moko ba bitina nde ba lobele ni wala teke supporter de mo tanza la nenda pembeni la donc la pembeni ya stade. Tona na nde mibeko ndenge nde ba lobeli to ikapiko to sande na kimya pote to pesa avantage na équipe na pote équipe ne gagner. Pour ceux qui va provoquer mon boulot, on a fait ma caméra qui est beaucoup plus balisée. Alors voilà, je vais aller dans l'année, mon conseil l'obéli que tout le monde a poussé la première idée à Marty. Tout le monde a des vidéos qu'on a poussé, tout le monde a une télévision. Bosimba était, Mboula Matadi ya école Congo démocratique, et ici était mon mécano Oyokati na baléopard liboso ya babaria ya Madagascar, et kozala retransmis en direct na etando ya RTNC. Tolobi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande manaka Kin Live suki tozalaki de sengo ko présenter bino wango na kombo ya équipe technique na rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra zalaki Fabrice Bengo pe na rédaction to songa makina Josué Biswese botika na kimia tokutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.